Alingaka kolinga bashege mibali moko ya poto ndako nakomi nango aéroport ya mibali nyonso ya poto aéroport bafaser nyonso ya poto wana raison aleki nga shege kanga mibali moko baba ya mike bamineur mpe bakokanga kala te wana viol aosala moto aokumisa asala viol viol tete na bamineur yango asalaka alingaka bamineur motaka afi ya yombo. Ask anything you desire, it shall be given you. Aleki ngo mpe alingaka bana mike, alingaka bana mike bamine mpe mobali abima nde wana nga te ya ndoto na kolinga ye te mobali aleki na ngo na États-Unis ana spoiler mobali wana obima na ye lelo onili na biso lowanzola mon petit frère aleki mobali na bino watikota koko bilali na bino wati poto ata niongo na kofu nalinga mobali aza marie maza responsable wana mineur akozala na ba 23 to mobali wana mpo nayebi moto ayebi ebe na poto boyebi mosasa na te atekaka bachemise so boyebi te mobali atekaka bachemise atambusa yango bona nzela. Eh. Okumisa motu moko boye aleki motu okangaki motu aleki motu na kitoko aleki motu na bien malinga baminere eh. Bofingaka na soni eh. Motu aleki motu ase comporta bien aa mosenzi te na caractère na éducation de la famille et à part ça façon d'être alinga mobali na mina yaya bokeyede ye kabila ata leki no mwa mobali mpo yo mona omona moyo oza na age mo na mwasa Macron yo moko siko luka leki alandi ye oza age mo na Macron yo Christelle oyo soki mwasa Macron siko ezwa leki alandi yo akoza leki alandi akoza 55 ans okabela ye ta ye mpo eza soni makambo. Mokili mobali ya bien responsable aza deuxième femme wana olinga wa bakalogo mobali ya bongo lokwa shege moko ya boulevard bazwi ka batransfert trayeka na poto nga nakosere wana nga nazala boye nazalaka makasi na babilo na nga moko boye na préféré te nga bango nga mobali ya bleble te wana mwana fana age ebele 23 ans so leki na nga na États-Unis onili na biso omokama mabe derma kaka kabelo nini na biso mpo elinga baminere na préféré leki na nga na États-Unis so bobanga te mabole leki na nga mpo na kabelo ye mpo aza na aéroport ya mibali to baminere ya poto moto aleki nga na makambo so na makolo kwa mbaso elingi epasuka abela mala nzoko moto yango okonkumisa nga nata numero 39 ye ata combien 45 et demi descendance ya moto modi kembe. Dala loba moto ofingi nga na fingi yo. Eh. Moto baleki nga okisa bino soni mwana soni mama bango soki akosa ata avc na soni mibali kaka baminere bapêcheur ya bachateau rouge bapêcheur ya Saint Denis bakomboli babalabala mpe mpisi baminere mobali wana na ndenge nazalaka nga go nazala babilo na nga naoke soni na obombe na saki bopublie minere bokomi nde alinga le bogar alinga le bogar le bogar aboye ekoma problème boyeba te tina angolinga le bogar depuis wenge le bogar aboye ekoma problème so boyebi otuna ye mpona biso le bogar kaka vient oya mbangu pesa te bagere mbala olinga loko bayupie bamujansa no volume mama moto oyo baleki nga alinga bamujansa to tozokola tobeka ba bamujansa bato bamujansa soko mobali yango ati no pantalon batindi foto bati pantalon mo bolowa peut-être molai pourquoi je suis phaser parce que moi Gloria je pouvais pas po mama biso akosala crise na makambo oyo. Motala alingaka leboga mona eza tiai na afinga leboga akomela na bamessage akomela Serge plusieurs fois akomela makambo akomela bamessage akomela banda wenge toyebani azolinga banda wenge wakola basala la no ku shege omoni shege mibali na ye asika identité na ye alaka shege. Azalaka shege yango gere mbala oke elingaka lokola bamujansa bakanga dali banzola bayombe bata basigarete tala mobali ate mine lokwa mutu ala problème na badentiste teinture ya jaune lokola shege ya boulevard du 30 juin mauti poto ayelongo kwa desina komona koka bila ya misato na spike oyo moto olingi okumisela nga na vie azomena ya mabe ye mona makolo kwa mbasu olingi epasuka desana biso nga na mosaka sana bato ya makominise maladi na biso basalaka te ya banjoko biso liboma na motuna oloba mpe fioto fiano nga eloko esopanga eza te nga aloba ya moto afinga na ofinga ye nalobaki yango moto aofinga yango osaleka okomenga message na whatsapp na ngai na osepeliso obenga na telefone osisa bamama babenga yanga mpo ba babétise basikoyo bazali basepeli bameli ya mai ya malili mpo nasepelisa ya mpe bango omanke des gens inutilement kaka bato wana bomanka barese mpo wana eh. Mami alokwa mwa biteni te alokwa leke obi bato tokota tokota nomi mama nzanza na makolo tobenda ngo tobenga ngo baya mami alokwa leke ya mami mpo na tai tai bazosa ata jean numero 22 to ata jean numero 24 mpo nga nga naza ta jean numero 32 sikoyo ayeba te tata jean numero 22 mpo amoke makasi niveau na na préféré te na préféré kutu nabima na nga ta nazala deuxième femme ya motu moko bokelaki elinga mobala mpo na e nabola kota na koye lifelu pamba oyo eza lifelu alokwa descenda chasse oyo ya bible eh. boma boma komisa moto aleki aleki nga vi moko ya mabe vi moko ya soni vi moko ya soni il faut parcours bongo mwa mwasi olingaka baminere olingaka bana bitendi olingaka baleka baya mami wana bana popis histoire ya bana popi esilaka te mposo azongi poto ofingi so yesu na yo escalier te yo afinga nini afinga mposa ebuluma nzenge oluka ete mobala malonga na poto la diva na nga plus oza pesha paris eyale beni pululu manzanza Aida, olika tono wana nalongoli ya mai nyonso parce koma esalise eza mpona mama olekisaka omi na ntongo kaka boye okrake sami na kino mpe esufraka okongo ofinganga ofinga na fingi yo mama papa maladie aza maladie basali kupa bamaladi bato bela mikuwa kama so boyebi basali kupa ya bamaladi bato bela mikuwa basali kupa bato bela mikuwa camarade na bango mabanga boyebi ta mabanga na yolo nakoketisa ko badon kuna na préféré boyebisa ye na mobali bazwa badon na ngo nakoketisa badon kuna bakisi na basoya couple na bango babota bana vraimen ya maladi parce que baza bango tout maladif mwasi abelaka mikuwa mobali abelaka mikuwa ndako na bango ebongi bafanda mingi na mabanga na yolo bato bayebi mabanga baketika bango mabanga parce baketika badon kala te kuna bamérite soki bavanda te parce que baobelisa biso oxygène baza maladi lokola na elanga bomama to bato bapola minene bachante mpo mikuwa esala bango mpasi bato ya mabanga nga mobali mpo nayeba groupe sanguin na yo nayeba nyonso na yo so nasali te sasida na yo mpo nasala peti ya groupe sanguin mpo wana bango babota bana babota bacimetière babota babota bahôpital babota bamorgue mpo babotaka bamaladif na maladif bango nde baza mibale wana wana bimisa na elongi na yo moko mpo faux profil otie ata christian kabeya faux profil otie Fils elongi ya bana na yo obota. Nga mama na nga na 52 abota biso 66 omoni opesa lokola na 45 mama ya gloline. To mutu bakumisa wana ti lelo identité na ye bana te. Makambo olengaka via trésor mputu nde makambo na ye basali nde par erreur mi trésor mputu ye nde sikoyo nde vi na yango wana trésor mputu abimi par erreur ye nde ana vi wana to ye sans mama soni nga bo toto ofinga nga bi o oyo toto ofinga nga bi mama na nga Eh, boni nango molobo ngai navanda na liele mbonga trésor ngai nayebi trésor nayebi ye. Eh. Nasi bana bajuwa nga mona bonga moke boka mona boka deko ma trésor mputu. Ofinga na fingi. Mwana mwa makangu, tanga na mwana na maman avec explication avec la famille connue. Famille ebenge na mwana moto na mwana papa tel. Pe na sala fierté na papa papa mwana bakaba na âge 2 ans. Fixe. Yango wana mibala okangi mibala ba shege parce que vie na ye yango wana mibala ba shege. Bofingi nga na fingi bino. Moni savon ngo eh efungoli yango tala moni. Afianton, afianton. Wa maboma eh. Bando oza bien tai kitoko lokola ye yaya tika bango tika bango baloba. Bana otika su te. Babi fanda oza na tai kitoko yaya tika bango baloba. Eh. Moto amakolo amakolo Xavier Laurent. Eh. Nalela bato be na kanda na butu. Bato bafingana na bato naza butu. Eh, mama mama abengama na nga ebemba mama na yo toza kuta bisaka yo mbongo yo yaka po eh eh sikoyo namoni atiki message na kote na nimero na yo mosusu nabengi alo ntango nabenga se mama ebemba na yo boko bakufa bakunda na bana na yo na cimetière zoba yango okende na poto mpo kosala kindu mofinga oyo mama na yango kofinga bana baninga mama abotinga ana temps wana eh. Fille aza problématique. Abimisa vrai profil na ye. Soki brisi, soki ndanda, soki nini. Azoboya oza na taille. Na bisiya taille ya wapi? Nga na taille ya bango amela C4. Moto yango okumisa wana amela C4 azala bongo te komona azalaka ndakala. Amela C4 atia ba dirabone mpo koma taille mpo akoma mikuwa. Nga nasala yango te. Nga na problème d'abord ya kolia. Nga na problème ya kolia. Nabotama naturel. Oyo bango amelaka ba vitamine preuve ane nga mona mona na jour bakangaki mama Marie Misambu nga mona mona ba vitamine na mai ya omela nga mona nzambe otanga likolo. Nga amela ba biloko wana ba vitamine amelaka makasi na dro ase droga po moto alia. Eh abelaka bo mikuwa. Eh. Bato babela mito. Nani nzambe tobenga finga nga nakofinga yo. Allo. Oui. Bien. Quoi dit? Ah? Kiste na ba trompe. Deborah. Kabamba kote nini? Tindi nga na tebe, d'abord opéré yo. D'abord opéré yo. Eh, pardon. Na ba opéré yo te. Oza na hôpital. Nakomi na adresse, nakomi na chita na barumbu barumbu. Komi na adresse. Eh, ta Deborah. Yobi Deborah na biso. Qui c'est qui ba trompe? Eh. Nzambe na ngai. Oyo esenga nga ba mbongo nzambe. Babi nanga pembeni na peso conseil. Na na peso. Bino mpe bofinga poani. Yo ozanga mbunzu eh? E mosa mbunzu ana fike bino. Boda na fike bino. Omona monde na monde ya mokili boyebi nyonso oza. Bakim kala basesa mapeka eza carré. Basesa mabele, babenda bazolo, basesa mabumu. Nga sikoyo nabotama libumu plat. Gloire langa nabotama libumu plat. Nabotama mbunzu. Nabotama mapeka carré. Oyo mingi na kim so sala mannequin. Mannequin nyonso oyebi ke basengaka mwasi liboso fa telema na mur, osala nsima na yo ete ete mabe na mapeka. Mapeka fo ezala carré. Boyebi yango ti. Sikoyo saka na avantage naturel sana koma lokola ba Kim Kardashian basalisa. Mabele naturel. Na esila kutu eh, kabado benga nga kobel. Mpo atala libeta libulibu pla. Nabotama bo botuna bato bayebi nga bayebisa bino.